Okombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Papa Richard Pomengo mbote pe mokolo mulamu mwa lomingo. Vraiment moi mikolo belé nazaki te na réseau moi ba difficulté ya téléphone. Mais dimanche à lelo na yoki message na yo oyo bengi yango ya suka. Pona kokota na deuxième épisode. Deuxième étape. Ya ba arrestation. Ya solo papa omi le limingi pona bande kuna biso ba flitiste ya fakio ba lobaka nous mourons pour papa nous mourons. Omoni makamba ngwe bongake zande pa na biso bangale pabo. Et puis na yebite bangalo baza kuna na lingomba na Kinshasa wana. Lokwa ba kola kuna moi esprit penza ezali susu bangote. Ko défendre papa Simo Kimbangu. Paul Ngombo ezala ndenge ezali boye, bato bandima sacrifice. Bato bakufa. Babanga kate. Mais bo bazolo ba nous mourons. Yango wana armele et tout à côté centre, tokoyoka epe kazana na kamba esili. Apo salimba kokota pe kamba kaka bongo. Epe esili ba ba nous mourons ba otala akaka. Ba obanga be num olobaka num muron num muron na lingale linkolbanin tokokufa me bozo banga liwa ngonde ngene il faut attaquer so zaki ba musulman be bomoni même ba kamikaze moto atia lati bombe na nzoto ayeko bambana ta na papa za ko bangone bake so zaki pa na ba arab ba musulman be ba sala ngo moto ko lata bombe penza ye abambani na ye abambani na bango ale bango na ye ba et déclencher ba kufi ba keina nzela moko comme bato ba sala na na États-Unis d'Amérique pona nini bato bazolo ba nous mourons mais bazo rêver pe tant que ba Monica ya papa za kona ba soda ba bangi ba soda malamu bomona bomi moto ya moyi en face na munduki boye po ba infraction ngo pe koma bien. Ya obanga na justice te papa Richard. Aibi justice RDC ba manipula kangu na mbongo. Aza deja fort na mbongo. Bo mbongo nyonso eglise ya ba grande fête eza ya ye. Ba mbongo ebi makaye uta kalibanda nyonso eza ya ye. Donc ayebi ke celui l'administration, celui les finances de l'église, ayebi ke mbongo tu eze na maboko na eso na pesi na parquet mbongo ba osangi lokote so na pesi ba juge ba osangi lokote so na pesi même ministre na RDC ba korompa ka même ministre ayebi yango azo banga justice te sérieusement lobi ke ezali audio na yo ya souk eze na tina ya kolobate ba preuve loko ezali il faut ko attaquer kozi la kutu nini kozi la te marche eze loko msusu. Et justice passe la moussa na e. Marche biso to kosala ngo. Même biso ba to za l'intérieur to kosala yango. Biso pe to kosala ngo na Bumba wa to kosala. Soka bo pesi mot d'ordre to ko exécuter yango papa Richard. Biso za na posa ya bomoko ya libota papa Simo Kimbangu. Soni leki le 30 juin le 29 samedi wana na sala conférence monene na ISPA na Bumba. Na otinda ta extrait po bondi makezala ki ndenge wana. Mais parmi ba questions ba tuni moko ezongeli division bozolo ba ke papa Simo Kimbangu molimo santo bisonyo sto landaye bomboke za na kimia mais ba koko na ye bango moko ba kabwani nzambe nini wa koko ba koko na ba kabwana pe azo ko pesa solution te na famille na ye ohebi ke mutuna wana ezaki mutuna mukasi parmi mituna nyoso me mutuna ezaki bêtise pour nous pona biso ba Kimbanguistes ezaki mutuna wana. E na nzalaki koyeba ke motuna ndenge wana koya. Na lobi nini? Baba wa profite na na division de balingi mu division ezala me. Ba demarche ezali po ete tozwa bomoko ya bakoko ya papa Simo Kimbangu meme ya lingomba na ye. Donc papa Richard toza na droit lisusu ya kopesa tante. Toza na koloba pete ke soki papa za ko abengi yo kokende. Me soki okay okay kokufa. Biso to regrette yo. Soki yo lobi to kokende, kokende ne po okufa esili, makambo ngo pe elali. Pa nzambe lokwa telemisi yo lelo, soki yo okufi lelo, eko zwa tan po atelemisa moto mosusu, yeba yango bongo.
bien qu'à côté les misamoto akozanga moto te mais wa ko remplacer yo et ko zwa ngonga et ko zaka kana mbula yo te makambo bandi depuis 2002 hein to komi 2024 les lo combien de fois ba réconciliation ni rata ba papa ba rencontre ba papa rata eza mbala liboso yango te uti ko rata et rata kana ngokala to mona yango ebele to yo ka ebele maman chalulu akufi moi si a papa qui se loquait le auto le baganzambe tata ba tractation ni neza kite pona ko kene ko kunda na kamba esuka boni nzoto na mama ezali wapi est ce que papa kianga na koma te sika mama na yazali bande ko na nyoso tu ba koma place mama na bango ba lelela mama na bango ba mona ko mama na bango tout ça nan mais c'est papa zako poni na ko zo ba to en otage na niveau wana bande ko na eba zo ko kufa ya komi bana ya 1951 bazaka basatu est-ce que papa kianga na komata mama Maria na kufaki bango bano yaage moko o bazaki mabumumisa tozaki na zemi amoni nzoto bande kuna e bango nyoso bamona kate pourquoi parce que ye moto azoko diriger bango bakomata kokomate atana matanga te mais makamone ngone za soni no les sonin tokolo ba bolingo mibe ko misale pourtant bolingo mona na kana na miso ba papa makambo ele kili biso e bongaki e kuta biso tuna kintsasa mungu atangana za la elembo na za l'exemple ya bomangai na ka okwe na makolona ya bomatangai hein nous mourons mais nous mourons ngo bozo mona batongo bato bolobaki nous mourons pona bango bango na bakio kota kamba le oui j'ai pas au monde après bah bah on a pas mené à papa bah nous mourons bah tigali mène il y a un instant on se kembe là il y a aussi cabine notre bien bolobaki nous mourons hein bisoyote et pourtant le quoi bazo ça le la peu bah magie na bango bozo bosa na bazo utiliser bino na ba magie wana bino ma bokasi yango na o ya ba marquer sango ezali place ni papa soko kozana ndambo yo moni bango bazo vraiment ba vrai ba marquer ça travailler na bango ba makeso musu baza ya réseaux sociaux baza ba makeso ya réseaux sociaux ya koloba lobakaka lokwa baza na ba android ya kitoko ya cher baza pe na ba possibilité ba méga donc avani na lobakaka mikolonyoso makambozo salam donc les chi abo la caravane passe yango na papa za ko kubanga na ete ezo gêné na rien et justice pesa na ngote bon maso déjà bana koloba bo so za ina payo za li organisé net to ba angola kuna basson ayon oyo mais service de sécurité se saisir nango déjà et puis me procéder et ce comment musika metalaka procéder moko ezate et surtout que anere za na poche na e toyoka ngo déjà papa po aloba mais finalement il faut que ba marche il faut ba réaction ya bandimi bango moko ko attaquer na nzoto barmelo na bango pe baze bato bakufa kati hein ba po wana baza bato bango ba boma boma bato. Mais qu'est-ce qui empêcherait que bon ni capé moko penza bien bien hein abimi penza na touro pona libela ye moko abo ya kena okende kel suka mangote ba makesa ba makesa ba makesa ba makesa ba bangaka hein ba makesa nguna binu edenge nini vous dites nous mourons mais bo banga liwango oh mais vous ne mourrez pas bon la vérité ba kombozo akomo mususu bo longola sulgana nous mourons pour papa hein. Pour quel papa? Alors vous allez mourir pour papa Zako alors? Il n'y a besoin derrière papa Zako pour accompagner la bêtise. Papa Richard, biso tozali, malgré distance, malgré musika, mais tozana yo mote mamoko. Tozozi la gaga mot d'ordre et marche, pe biso toko exécuter. Nasuki wana kombo tata mon elimo centre. Amen. C'est papa Willy depuis Bumba.